Merci na bandeko nyonso bozalaka ebele ya kotala émission ya badédicace, émission ya Tonton Fraîcheur. Balobi boza ebele, TV moko bato ebele, ba diaspora bosepelaka na Tonton Fraîcheur. Oyo eza émission ya badédicace. Toyebi ke liste eza ebele awa. Voilà, tobanda tobanda Kopesa mbote epai ya Nzambe Tata, topesa ye matondo mingi parce que po Nkolo Nzambe ye nde moto a permettre nga na yo tokutana susu na plateau ya Tonton Fraîcheur. Ouais, topesa mbote epai ya garant de la nation, président de la République, président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mukwa Tondolo. Papa, topesi yo mbote, topesi pe Mama Denise Nyakero, Mama Denise Nyakero na Fondation Denise Nyakero mobimba, Tonton Fraîcheur apesi bino ba mbote ya trop. Topesa mbote epai ya papa de papa, papa président Dieudonné Kamuleta. Président Dieudonné Kamuleta, Tonton Fraîcheur apesi yo mpe bambote ya trop. Topesa mbote epai ya patron de la ville, patron de la ville balobi papa Daniel Bumba, gouverneur ya ville ya Kinshasa. Balobi ville ya Kinshasa c'est Bumba. Topesi yo mpe bambote ya trop. Topesa mbote na biso bandeko na ngai, oza na posa nasalela yo dédicace ya sûr, dédicace ya propre, benga Tonton Fraîcheur. Merci na bandeko nyonso oyo bozokomela Tonton Fraîcheur. Merci mpe na bandeko nyonso oyo bozobenga Tonton Fraîcheur. Naza wana mpona korépondre bino, mabanga na bino ekozanga te. Topesa mbote na biso epai ya mama Aziza Munana, ministre ya affaires sociales, ministre ya affaires sociales, mama Aziza Munana. Tonton Fraîcheur apesi yo bambote ya to, ozosala misala kitoko na kati ya ministère na yo. Boza ebele te. Mama Aziza Munana, Tonton Fraîcheur apesi yo bambote ya trop na cabinet mobimba. Topesa mbote epai ya mama honorable, mama honorable Noberti Matanda, mama Noberti Matanda, Lemba se Noberti Matanda, mama Noberti Matanda, mama sociale, mama lumière, mama ya bana ya mama ya baorphelin, mama ya bana bitike, mama Noberti Matanda, Mercure Rouge. Balobi mama oyo azosala makambo oyo ba, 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 il fallait ba député national moto basala yango, mais député provincial Noberti Matanda, makambo oyo azosala en tout cas ezokamwisa bato ebele. Mama azokita ba place oyo meme député moko te akokita mpo akoka te, akoyoka nkele. Mais mama Noberti Matanda azokoma na bisika wana. Lemba se Noberti Matanda, mama Noberti Matanda, Tonton Fraîcheur apesi yo bambote ya trop. Topesa mbote na biso epai ya mama de mama, balobi madame Virginie Singaloboko. Balobi service eza moko, bana ya Europe, ba diaspora, bandeko na ngai, oza na mposa osalisa manifestation na yo, service traiteur eza moko na kati ya Bruxelles. Contacte Tonton Fraîcheur, naza wana mpona kopesa yo numero ya madame Virginie Singaloboko. Balobi oza na mposa osalisa mariage, anniversaire, collation, n'importe quel eloko oyo olingi osalisa, service ya madame Virginie eza service moko 565, okozalaka desi ata mokolo moko te. Balobi service traiteur ya madame Virginie Singaloboko, benga Tonton Fraîcheur, nakopesa yo numero ya madame Virginie Singaloboko na kati ya Bruxelles. Topesa mbote epai ya madame Gisèle Bilenga na Bruxelles kuna, topesi yo mpe bambote ya trop. Topesa mbote epai ya mobos mobos, balobi monsieur Moïse Mbuyi, monsieur Moïse Mbuyi, futur ministre ya communication oyo akoboya yango, mikanga mitumba mizikisa mpo Tonton Fraîcheur déjà alobi yango. Topesa mbote epai ya honorable Socrate Mubengai, honorable Socrate Mubengai na kati ya assemblée provinciale. Topesa mbote epai ya badiaspora nyonso, bandeko nyonso oyo botalaka émission ya Tonton Fraîcheur, émission ya ba dédicace. Tonton Fraîcheur apesi bino ba mbote ya trop. Topesa mbote epai ya Madame Louange, Madame Louange balobi lumière d'or, maman mokonzi, grand prêtre mère. Maman Louange, Madame Louange na kati ya États-Unis. Tonton Fraîcheur apesi yo pe ba mbote ya trop. Topesa mbote epai ya Mon ami balobi Isaac Balibizara, Isaac Balibizara na kati ya États-Unis. Tonton Fraîcheur pe apesi yo ba mbote ya trop, mabanga eza ebele po ba degre bakomelaki nga lobi a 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 émission ba dédicace euh, bandeko na ngai oyo tout ba, euh, bozo préparer ba anniversaire oza na mposa nasalela yo promotion contacter tonton Fraîcheur naza wana pona ko souhaiter joyeux anniversaire ya qualité mm. Topesa mbote epai ya prophète de la nation, prophète Jules Mosanga, prophète Jules Mosanga, bana génération Josué, génération Josué toza na, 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 na séminaire balobi séminaire alobi ezalaki benda bika bonzambe ekitaki. Prophète Jules Mosanga, tonton Fraîcheur apesi yo bambote ya trop na génération génération Josué mobimba. Tonton Fraîcheur apesi bino mpe bambote ya trop. Topesa mbote epai ya boss David Kanyama, boss David Kanyama na kati ya États-Unis. Tonton Fraîcheur apesi apesi yo mpe bambote ya trop. Topesa mbote epai ya epai ya bo excuse nga bandeko na ngai ya diaspora, bato nyonso bozalaka botalaka émission Tonton Fraîcheur, bato bakomaki nde ebele ebele vraiment. Voilà, topesa mbote epai ya mama honorable, mama Eden Lumbu, mama ya commune ya Makala, honorable ya commune ya Makala Eden Lumbu. Tonton Fraîcheur apesi yo mpe bambote ya trop. Tozokende na kosukisa émission ya badedikasi ya mokolo mwa lelo. En tout cas, topesa mbote na biso epai ya mon réalisateur, hein, réalisateur, hein, émission eza ya yo, tobwaka yo na suka, wana eza kaka flash, c'est-à-dire que voilà émission ba dédicace. Topesa mbote epai ya maître Deve Nguma na kati ya Bruxelles, maître Deve Nguma na kati ya Bruxelles, maître Deve Nguma na kati ya Bruxelles, maître Rico Batista, Maître Rico Batista balobi émission ba dédicace eza pona yo, nayebi ke olobaki kala mingi te makambo ezomonana. Voilà, topesi yo bambote ya trop. Topesa mbote epai ya maître Dieudonné Kaninda, molobeli ya président de la République, communicateur privé, maître Dieudonné Kaninda. Tonton Fraîcheur apesi yo mpe bambote ya trop. Émission ba dédicace tokomi na suka. Émission ba dédicace tokangi tombo na biso mpe tokangi fai na biso. Yo mutu ozobenga te na oboko ndeni, na oboko ndeni okoma te, yoka minene, yoka lolendo. Tonton Fraîcheur mwana boko eza te mpo ozokoma te, okoma te, okoma te mpe émission te, otikela nga message te, mwana boko eza te. Ba diaspora nyonso oyo botalaka émission ya masolo ya ba dédicace, Tonton Fraîcheur apesi bino ba mbote ya trop. Bozalaka toujours côtier côtier na émission ya ba dédicace, napesi bino ba mbote ya trop. Émission esili, ngai bino tokutani na mikolo mizali koya, topesi bino ba mbote ya trop. Au revoir.